Voilà bonjour bonsoir très chers internautes de 3W Plus clair télévision cela dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez Boufandi Libosso yaba ba etandoike na bozali kolanda émission vérité de tout côté sur la chaîne des vérités Bandeko bobenga ki Joel mingi boluka kinga mingi bulaki na zongela président euh ndeko midar pour que tout sulula naie parce que beaucoup comprendre le sous souhaité position ya IDPS le peuple moi contradiction est coti na n'angaï vous rappelez là keno y a quelque chose de coprésident Valentin Mubak a cinq ans quand Ambo kan Martin Faïulu le mutuya le salami le loco est salama mais boni boni position na bango bako présenter à part ça tout solo là mais les na politique Ambo kan biso sans plus tarder je dis Ambo ten décomédar mbote te m'ont sango Ambo tena balandia émission na biso ya mukolo le na likati ya mboka na libanda mbote nabino nyons merci boakou ndeko medare bandeko abenge ebele balobi na nga nazonga epa na yo naluka yo lolenge na uti koloba motuna ya liboso babi président valatin mobake asengaka na ntango akendaka na mikili ya poto libanda asengaka na mwana mboka martin fayulo abi atika kobina azonga na mboka asɛnga na peple babima

soulèvement populaire cete naki le peuple kongolais nyonso c'est à dire susi ya mboka mpo Pour... mboka na biso ezonga na nzela mboka na biso ezala omoni problème ya soulèvement populaire ezali kabila na système na ye nana esaleli na ye fo esa nini bapeuple kongolei ebadégagé yango ngai naza na kati idepesele peuple aza na kati toboyi yango soulèvement populaire te tozali soulèvement populaire ezali kongolais nyonso

tango bato bayoki b balingi batia lokola mangongo baboya parcke ezali systeme oyo tozali komona mabe na mboka na biso parce jus prése ba insi ezali liime te ezali liime te lekongo na paneta nyonso ezosalama na mboka na biso esengeli nini esalama mpo na yango esengeli biso tosala nini ntango tokoloba yango soki baboyi bato ya fcc bakoboya bakolinga te parons eloko niniekosalama kuna na kati ekozala eloko moko ya motuya peuple kongolei asaa nini atelema ntango peuple ékongole akotelema toke wapi naslveme populaire té estceqe nga naboyaki yango nalobi ke biso nisi toza na position ya malamu vila motuna ya mibale ndeko medar alobi depuis mwana mboka valetin mobaki akenda kokutana na ndeko joseph kabila franchise oyo azalaki na ngo esila akoma donc nd nyamunyam ndenesoki moto atuni motuna ndenge ona azali moto moko akanisa te kokutana na kabila baboya akota na bato oy abande okota ne na butu na moi lelo bango baza en place est ceque kies sncere nani aza snsere nani aza sncere nani aza sncere etseqe tolobaka nana vérité na boka mpoi lokuta boye motu ayibi te bokosiki ayibi me oyo azoyiba mpe lelo bomoni yango mpo boloba yango bozoka koloba te kokosa kokutana na ye eske bazobosanake kondo o étientisekedi nan aza nangoazokufa basango oyo senko balobaka sembo rensembleme esengele balobaka vérité mokanda oyo mwana mboka etienetisekedi atikaki ya kombwa ya premier ministre ezalki komba nay

na nakocontredire ngai nabanda na senko nanakocontredire ngai basango bango moko quelk'un mpe travail pour dieu mai ina jamai été serviteur d die ina jamais été avec lui ilfo tolobaka vérité soki vérité na mboka ezal te yango omona kongoti lelo oyo moyen telema liboso ezali te fotoloba vérité mono mboka ndiku omida lilo banimbuka bakulubila constance ya opposition pourquoi opposition ezali toujours tena constance nabapo luko opposition kaka lilo bazako to yelo bi balobi boye lobi kuna bazongi zibwe qu'est ce qui se passer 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 passer. Ça fait tout ça bo bazakuna lelo kuna lobi kuna voye bi bango ezali biso baote bo bazali kuna lelo ba lobi lobi kuna ba lobi kuna ezali modele mosusu ezali boyo bino nyonso boyebi ke ezaleli na bango etamboli na bango ezalaka kitoko te mei la politike nalobaka na yango ntango nyonso ata na bino na bapanzi sango tolobi ke ezali konstance eza détermination engagemet na kati na idéale ya parti politikue na bino lokola biso toza na positio mpo na kozwa bokonzi ya mboka eza bongo mei soki lelo ozali aw lobi olobi likambomosusutina amai té ina jamai eté politicien oza politicien te ozoke kosala libumu na yo mpo oli osepelisa libumu na yo politicien modele wana te politicien position na ye etikala kaka identique

bima na balabala ekomona teeobaa te yango tolobi yango tolobi peple azalaka souverin le peuple e souverin c'età dire peuple azali souverein primere oyo mpe apesaka bokonzi soki yo opimeli peple nzela to opekisi bango yo moko mizindisi cetàdire ntango peple alobi mboka ezali kotambola malamu te esengeli to osala nini par consequent biso tokointerpele bakambi ya mboka oyo bazali kokamba na ntango oyo ke bazatambola mabe biso tozali kotalisa bino ke yango te ifo tosala nini tobengana bino na système na lolenge na bino eza malamu te surtout mesi kabila tii lelo azomona kongo demokratikue lokola soki ezali eloko ya ndako na ye to eloko autaki na yango na rwanda kongo démokratique te kongo démokratikue apartien o kongolais

mboka moko te kozanga palas presidentiel so no, no, no. mobutu abandaki kovanda na mongalma mongalema ezali esika oyo bokonzi so ya mboka soki eya lokola ndako ya mofuteli moto nyonso aleki na manda na ye esengeli avanda kuna na mongalema pala présidentiel na mongalema ya ntango ya piage bapie makambo nyonso ndako wana bapie yango motu oy ayaki nsima mobutuesengeli asala nini azongisa yango ndenge ezalaki kovanda ya, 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 ya présid de larépublik eh, avandaa na palais de la naio soki makamboezosiina ranayaoeina iodoavnda nmbokaodee wana ekoki kosalama te palais presidenciel esengeli kaka mongama ezonga mot oyo manda na ye esalami na ntango na yango avandi naa ideema sokitngonayeekoki aeeai noyoe akoa oareya Il y a présence de la République. Exactement. Le corps en Congo démocratique, muto, a Kolongwa il est là asalekingakat. Oh ya koyia aye, Katia, Oye, koya, aye sele aye. Té, bon côté. Au le président de la République Félix Antoine Tshombe ça les a sale, éternellement pour un président nuance accessible à tout ba, président. Ezali ezalaka. C'est quand même encourageant Eza, parce que euh, Kabila pendant 18 ans, oui, ça les Kabila, en... Kabila ne demeure pas dans la souveraineté, ne demeure jamais dans la souveraineté.

tolobela inconstance in to mpe constance oyo touti koloba ya bayi politike bandeko na biso ya politike analyse na yo par rapport na discour oyo ya mwana mboka jean pierre mbimba bayi mboka baa kobanga babi discur na ye ei kokenna tendance neti ya mwana mboka moïse katumi neti ka opposition républicaine bino bokobanga tesbon ngai depese les peuple soki nalobi balobi oyo ndeko medare alobi mabene queen... nazoloba sembo mpe na pole nyonso likambo ezali awa biso tokendaki na processus électorale te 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 bandeko bakendaki bayebi bastrategie na bango oyo bango bazalaki na yango bayebi ndenge nini répartitio na bango esalamaki toloba so tolobi vérité eómi nos devons etre sincere ngai na procesu électorale nazalaki te idepesa le peuple azalaki te sikoyo ntango tolobi keno eza ndenge nini eceke ezali mabe na modele na bango koloba loba exactement devant la populatio loba oyo esengeli ke koya na ngai d ailleurs soki bino bapanzi nsango bozali na bososoli to bokozongisaka bayimage na bino tosalaka ntango ayakawa mpo na ntango ya processus électoral ngai nalobaki boye bandeko meme bisika bino bozwami na po to bisika nyonso nazoloba kaka po ezonga a titre de reflexion tozonga na bomoto nalobaka boye koya na ye ezali mokolo oyo akitaki na ropore ya njili ngai nalobi komona kaka fulu ya bato bayambaka ye

peuple congolais nso na balabala pour peuple congolais nso amonna que vraiment l'égalité quand on va dire il faut sentir que non ce sont des congolais qui réclament leur pays qui réclament c'est-à-dire la souveraineté qui réclament il y a solo vraiment Congo et comme état ndeko sala Par rapport à tout ça moi continuer pé na lisola vérité des zul té n'alobi bien abetali sola vérité des zul abet nous parce que ba komba la mukati

manifeste na likambo wana azola na ngai tosakana na nzambe te totika nzambe kosala masano na ye tosakana na nzambe te tosaa masano te tosala masano na nzambe te dieu iedieu reste audessus de la mele likoló ya moto nyonsobon bao bakendaki na ndao ya nzambe baakendaki mokolo wana ozakangayoko mokendaki toyambi ango t nga mpe nakenda kosambelana ndenge nanga kuna te enr nalobi eh, na ndenge wanamoni de pardon debabalafoce kiibe mondelibere ndeko meda o azai nanalbamboaodeomdaitiba

de l'autre côté, les 30 juin marche signé les Batubabimapo. Le système est changé. De l'autre côté, manekuba kubanga babi. Apparemment, FCC et l'inga et Fandi satoezungisa autorité morale na yango na présidence Sénat et que Tamususu et qu'faciliter attend que président sénat n'ayez constitutionnel lobby et qu'au faciliter le ngona constitutionnel pour que nobacha liban à la président sénat pour basa la kuna bangou il ah, n'y a pas d'autre place. Si vous dites des peuples se soulevent, c'est parce que les peuples sont en train de se soulève Non, c'est ce Les peuples se soulevent, ils ont pleinement raison. Les peuples se soulevent, c'est parce qu'ils ont raison. Parce que, en ce moment, les gens ne la kabila aujourd'hui, avec une majorité presque dans toutes les institutions. yo ce que je veux dire. Les institutions sont majoritaires. Tous les bananes ouvres. T'as un gouvernement qui est majoritaire, baso lukanin. Baso luka, Azonga, Asala, et le Komoko y a contre, y a y a Kozonga qui place y a Zalaqui. Parce que ce Balobi en cas de, y empêche ma chef de l'État, en cas d'empêchement, tant maladie, c'est le président du Sénat qui assume l'intérim. Alors l'intérim, il y toutes les institutions, ils sont majoritaires. C'est quoi ceux qui lycamobile provoquent? Nan, n'a quoi assumer responsabilité? Y a intérim. Est-ce que de l'autre côté, est-ce que euh, constitution Yambo-Kanabiso et Pessin-Zela n'ont pas un sénateur à vie à cause de la présidence le eh, Congo démocratique, de... c'est en RDC. Eh, moi, moi je regrette d'abord un criminel de sang, un criminel économique comme M. Kabila, aujourd'hui un sénateur à vie. Non, ça c'est le Congo démocratique. C'est au Congo démocratique. C'est la démocratie. Ce n'est pas la démocratie. Ce n'est pas la démocratie, c'est la dictature. Voilà moi, mboka, un de camarade to a vraiment émission un message mingi mingi parce que batubele babenga kinga pona ko linga to ko luka ko yeba position ya IDP le peuple Basalina na le ils sont avec le peuple soit ils sont avec Félix Antoine Tshisekedi. Yo bengi biso le peuple nous sommes avec le peuple. Nous sommes avec le peuple.

basali nini batimio libulu m na kati ke sokimotualingakati yibul waaa aimooiea ts e tien nayebisi bandeko na ngai ya diaspora bainterprétation ya mpambapamba ndeko medare asalaki te boloba yango te mbala nsima nalobaki malamu ke ekozala malamu ngai mpe ndeko medare nakozala na soulèvement populaire ntango boyoki ngai mai tala makambo aaluli ba, balobi ndeko medar alobi ke no eh, kaa Table ronde, table ronde et quoi Tant que le soulèvement populaire est au cours, table ronde. Voilà, je suis à la table ronde. Voilà, table ronde table ronde na ba table ronde La table ronde La La communauté internationale sang, ba La table ronde est congolaise. La table ronde est ba, groupes armés à NRDC, ba bilo, ko, mingi, ce sont eux. Par conséquent, tout le monde a dans le Congo démocratique. Dans le régime de M. Kabila, il y a un groupe armé qui est là. C'est parce que le groupe armé est favorisé et pas dans Par conséquent, ceux qui sont dans la table ronde, ils ont assumé par la responsabilité où il y a qui est dans le monde. Parce que le Congo, il faut un état de droit le Congo, il faut un état.

moto moko aboyi yango azali te oyo mpe ekopesamela na bana-mboka oyo batikali parceke bolongola bacontradictio na bino ya pambapamba o mwana- mboka valenti mobake bako kutana na mwana- mboka jean pierre bemba te te baza, Kambote, baza, baza, baza koutana, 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 ba malam, na likambo te baza bakongole baza esika moko soki ata lelo oyo bakokutana ata lobi bakokutana eloko ekopekisa bango ezali te bakokutana malamu napesi mbote na bandeko ba na ngai nyonso oyo bazali kolanda ngai na libanda mboka bino bandeko ya diaspora o napesi bino mbote mingi nazali kopesa mbote mingi na doer mabondo na france nazali kopesa mbote mingi na jupe manga na france papa eh, nestor na france ezala nkoko nzabi napesi bino mbote mingi nazali kopesa mbote na mama mado a na placi yo monisami na kati ya londres napesiyo mboti mingi napesi boti na ndeko papa hilr pe esika ozali na londres nazali kopesa mbot na bandekooyo bazali kolanda ngai na ntango ba oyo b bandeko so ba na ngai bisika nyonso bango bazwami nazali kopesa mbot na professer kirin azali na canada nazalikopesa mbota d nap bonalaaoesoo ndeko soki nalobi teloba bola napesi yo mbot mingi ekozala esengo mingi napei mpe mbot na bandeko oy lolenge na lolenge ndeko medatngataombo nayo awa te bino moko oyebi esindeo medaaapesioboeoiobondo ivi apesiyo boiiitendeko medaabosanio nazana bino elongo ekozalakitoo mingi ndekobili napesiyo bot mingiesikaozwai esengo ezala <laughs> kati na biso bandeko nyonso ndeko polo esikay ozali napesi yo mbote mingi ekozala esengo makasi na ba mwana mboka elombe nabosani yo te mbote mingi mpo na yo esengo mpo na biso bakongole nyonso balandaki ndeko medare merci boku ndeko medare mpo na koyama biso po ete tosolola na na sepeli mopanzi sango Voilà, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci à Papoucha, Soleil, d'Angola. Papou, 10 match. Merci à Papa Biaï, Moute Mamadam, Moretti Biaï qui ne suit pas depuis Paris. Merci à Papolayumbe qui est derrière la caméra. Merci. On se retrouve pour un prochain numéro, toujours sur la Chambre des vérités. Au revoir.